magazine vous sera présenté par les lions de la communication en RDC. Bonne fête na basi nyonso ya monde entier bisika bozali kolanda Senel Actu ya pourquoi ya mokola lelo ongali demeta mongeme la patronne nazali ko présenter ango pona bino boyeba que Jean-Pierre Bemba Gombo azali acquitté na chambre d'appel na affaire ya subordination ya témoin na CPI. Jean-Jacques Mba commentaire. Affaire subordination des témoins contre Jean-Pierre Bemba na CPI, verdict ezalaki rendu mokola lelo jeudi 8 mars 2018 kuna na la haye. Esika wapi chambre d'appel est renvoyée na première chambre d'instance affaire subordination des témoins contre Jean-Pierre Bemba ou selon chambre d'appel bazali ko reconnaître te d'infraction ou ezali contre Jean-Pierre Bemba selon bango dossier oyo ezali na quelques irrégularités oyo ezali na kati na micro SNL Boyoka Jean-Jacques Mamba Oazali secrétaire général en charge jeunesse ya MLC ndenga pesi ba précision. Au moins to vandi 10 ans tozo la papa Jean-Pierre Bemba ba katela qui est 18 ans. Na bato ba katela qui est 18 ans ba lobaki ke ye atinda ki ba troupe na ye ba soda na ye na bangi ba kende koboma bato. Mais ye atikale ko sa likambu wana ta mokolo moko te. Mais le rôle à Batouana, bazalaki na bazali basi, bande qu'on a biso basi, bazalaki na moins sensibilité na maman itali ba viol et puis na procureur Ben Soudan na maramo tokolo ba penzate et ça là qui que Batouana nyonso ba kende yi kaka na sens ya ko condamner Jean-Pierre Bemba na 18 ans. Ya mwana moyi to sala ki appel. Tangu to sali appel wana ba juge ya siko baye, tangu batangi maramo ya 18 ans na balbi oh Mboula ebele boye mwana bato se na elika morote alors basengi boye balbi bon pona biso il faut ba longola ba kiteye c'est-à-dire bo bimisa ye parce que makamonyo so bokomi eza na nzela te yango moni ba komeli bango basali ba observation balobi biso tozeli ba spécialiste parce que na ba juge wana kutu soda azali militaire azali biso tozeli ba spécialiste na mayo to tangi to moni ke bosali ba erreur ebele et puis bosali pe makamonyo sentiment ebele yango ba komeli bango balbité na niveau na biso to moni ke mutu ane fois ça nini abima nde batindeli bango mukanda po na ba bongisa po basala nyonso babimisa président Jean-Pierre Bemba pe ba quitter. Kasi pour un petit rappel, et c'est que Jean-Pierre Bemba zalaki condamné depuis 2017 na 18 ans de prison na affaire subordination des témoins. Et Keyo. Oui. Mokola lobi mercredi 7 mars 2018, Mokonza Mboka Joseph Kabila Kabange a sololaki na opérateur minier na palais de la nation et les kakindengeni. Précision na commentaire. Mokola lobi mercredi 7 mars 2018 na palais de la nation chef de l'État RDC Joseph Kabila Kabange a échangé ki na opérateur minier Oyo Bauta ki Mboka ya Bapaya. Une façon pour le chef de l'État RDC, Joseph Kabila, pour examiner ma préoccupation majeure, il y a opération minier pour rassurer na bango que bazali ba partenaire na RDC pour l'émergence il y a secteur minier et si kawapi na même occasion Joseph Kabila a promis qui na opérateur minier que règlement d'application ya code minier et cause à la mise en œuvre na mikolo ezali koya une façon pour na ye ko bongisa pour na ko promulguer loi na makambo teli mine awa na République démocratique du Congo. Président Seni a solo la kina délégation à SADC na Oetali apport na bango na processus électoral awa na RDC Bolanda. Mokolo mercredi 6 mars 2018 na centrale ya Seni na commune ya Gombe, président Seni Corneille Nanga ayambaki délégation ya SADC oyo ezalaki conduite na ambassadeur sud-africain Abel Shulubani oyo ba échangeaki na Oyetali processus électoral lié na l'élection ezali prévu le 23 décembre 2018. Échange ezalaki kitoko entre Seni na SADC et sikawapi ambassadeur ya sud-africain Abel Shulubani a talisi apport na bango ya ko soutenir processus électoral oyo du début à la fin malgré ba contrainte au bazali na yango une façon pour na Seni organiser ba élection crédible et transparente peut apaiser na ba jour à venir na tour na EP président Seni Corneille Nanga azalaki satisfait na échange oyo une façon lisusu pour na ko pesa courage pe na kozo ba disposition nécessaire
oyo koki ko permettre ye à offrir na population congolaise l'élection malamu. Azanga ki te pe kolobela déjà ba effort oyo déjà Seni azali ko réaliser du jour au jour concernant machine à voter na oyo etali première étape et opération ya identification ya enrôlement déjà etikala déjà kosila depuis mois en janvier na ba province nyonso ya RDC nyonso elekaki kitoko makasi eza normal ekeyo oui. Le 8 mars, ils à la fête de la femme, le lot rédaction à CNL à Bandi, Kosala papier, il y a réflexion sur thème Yane Oyo Bolandana. Commentaire. Investir dans la force productrice de la femme rurale, des ezali thème retenu na RDC pour la journée à l'élo 8 mars 2018. Basi oyo bavandaka na ba milieu ya campagne, ba occupaka place ya liboso surtout na oyo etali productivité na domaine ya bilanga. Oyo eliesaka population congolaise mikolo nyonso. Ba femme rurale balonaka bandunda, ba pondu, ba tomate pe biloko ya ndenge na ndenge oyo esungaka population congolaise balia malamu. Kasi souvent bavandaka na ba environnement moko oyo ezalaka mingi reculé na oyo etali transport, courant pe mai oyo ezali potable. Pe mingi bazalaka na ba problème pona kozwa ba soins médicaux ya malamu soki babeli. Souci na biso ezali que la société na biso est dédiée ba femme rurale thème ya année oyo. Tout le monde a payé ba changement dans la vie quotidienne na bango sur tous les plans pour na ko permettre productivité et matali susu. Pombo kanabiso RDC et kende liboso. Eza normal et keyo. Oui. Mikolo oyo moi ezali kobima makasi mingi CNL a lobby akotika la bongote a sali papier d'analyse bolanda ba mesure nini oyo mutu akoki kozwa mikolo ya ba moi ndengele ki makasi. Ça fait 3 mois depuis début ya année 2018 et bandi kasi température ezali toujours élevée ou ezali ko varier entre 30 degrés na 38 degrés Celsius ya moi makasi particulièrement awa na ville province à Kinshasa. Kobanda 6h du matin, 18h du soir, oyo d'autre part et comme ko déshydraté, ba papa na ba maman oyo, mingi ba mesana ko tambola na se ya moi. Oyo esali ke to assister na chaleur makasi du matin au soir, na bandaku, na ba bureau pe na ba taxi bus. D'autre part et comme ko sala ke batu misusu ba respirer difficilement. Kasi face ya climat oyo selon ba recherche na biso, conséquence na yango esali ke batu bakoki ko se déshydrater facilement, koyoka mutu pasi pe misu pasi. Na yango esengeli na mutu nyonso amela au moins 5 litres ya mai par jour, c'est-à-dire ata verre moko ya mai après 1 heure. Ko salela parasol, ko lata ba lunettes solaires, ko éviter bilamba ya mwindu, mais surtout esengeli na mutu nyonso asokola au moins 3 fois par jour pona ko éviter ba solo ya nzoto pe ko lata bilamba léger pona ko éviter chaleur et vanda na loposo ya nzoto na yo. Toli ya pete pona ko battre la santé na yo yango yo. Eza normal. Et que yo. Oui. Garage Fils Corsinel oyo ezwami na vini Kikwit na commune ya Lingwala. Référence Africana Palace bazali koyebisa na batu nyonso ya mitema malamu oyo bamonaki trousse ya chocolat na kati ezali na 10 contacts ya mituka y compris carte de lecteur à part wana eloko mususu mutu ete ezali na kati na yango esengi na mutu nyonso kobenga na numéro oyo 081 70 98 483 soit à l'eki na installation ya CNL oyo ezwami na avenue Mongala numéro 124 na commune ya Gombe côte à côte na ambassade ya Italie. Communiqué oyo ezali signé Maître Fils. La police ya Kingabwa batie maboko na bakuluner oyo bazali ko déranger population. Ange Kimbi azalaki wana na compte ya Senelactu reportage. Bana mibali oyo bomoni bavandi na seboye baye matanga te botu na ngai nini bazali bakuluner minene oyo batroublaka ordre public awa na Kingabwa na commune ya Limete. Kasi mokolo ya lelo capitaine Francine équipe na ye
balalaki pongi te batie bango maboko tala ndenge population etondi baye kotala bango bolanda communication oyo bato basali on vanda bwe bango na bango zonga bwe bango na bango ata le 8 mars ba olemba te on est toujours avec la police. Numéro na biso to répétons chaque jour 090 39 12 569 090 39 12 569 Baboti tozo bisabino ko benda bana matoi ozo ko benda mwana matoi te soki to kangite ko ya bananga ko ngala za ndeko ya intervention ezate akwai na motambo tozue totine na parquet. En tout cas musala kitoko na la police ya Kingabwa bazali kosala musala na bango ezali komonana yo mutotikali na coin na yo ozali ko continuer kuluna yeba ke capitaine Francine équipe na ye bakola la pongite kuluna na Kingabwa ifo esila bakende musika ke yo. Société nationale d'électricité SNEL est s'excuser auprès de l'aimable clientèle naïe pour un désagrément survenu. Mikoleleki na réseau ouest Kinshasa Bandundupe Congo central. Bazali ko procéder na ba travaux ya réception ya ba groupe ya centrale Inga 2 na cadre ya programme na bango ya réhabilitation. Yangonde ezali ko sala ba perturbation oyo conduisaki na coupure générale ya fourniture ya énergie électrique. Situation ezali sous contrôle. Fourniture ya énergie électrique ezali déjà rétabli. SNEL asengi na ba aimable clientèle naye ba se soumettre na ba programme ya délestage oyo ezali mis en place. Pour na plus d'informations SNEL esengi na clientèle naye ba consulter site naye www.snel.cd. Communiqué ezali signé le 7 mars 2018 na directeur général ya SNEL Jean Bosco Kayombo Kayan. Salite etondaki makasi na croisement Bokassa Sendwe bakonzi batikala ki indifférente balongoli fulu yango population basepeli bolanda. Bikoleleki communication na lingala SNEL tolakisaki bino croisement ya baveni Sendwe po Bokassa fulu monene salamaki awa ezalaki kotinda solo ya makasi oyo ezalaki ko déranger population mingi ya commune ya Limete pe Barumbu. Na lisungi ya bakonza mboka bayoki cri d'alarme à travers SNEL balongoli salite nyonso oyo ezalaki ko indisposer population na ndenge moko kosakana te bino moko boyebike fulu etikalaki muke ekanga makadamu misala esalemi kitoko avec impact pe idéologie une façon pour la population ya coin oyo ba vivre un environnement moko sain na micro ya SNEL yoka communication. Tosepeli mingi na oyo esalami awa puisque tozalaki bloqué na faveur ya mupepe tozalaki kozwa mupepe ya malamu te na badepute bazali awa bana na bango babelibeli na kanisa bakonzi bango moko bayebi en tout cas basalisaka biso temps ezotonda balongolaka baya basalela biso ata mwa clôture ndenge basalaka wana batie babaki fulu ebanda kobwakama batika koboma nzela oyo leta abimiseli nzela oyo ya prince tiozomona madusu wana ezali tracteur po ekotaki kuna ezolongola orke suka fulu ezali awa pe batika grande avenue mpona mituka oyo ezokokota kokende kozwa fulu nde biso pe tozoprofite kobimisa bapusu na biso bana bazomemela biso babiloko koteka na bachantier ndenge ezali toza kosurvivre wana na bana na bango na bakoko na bango biso nyonso tu elongo pour que tomonana te na balabala comme meyibi. SNEL alakisi misala esalemi longonya na bakonza mboka ndenge bazwi initiative oyo kasi tokosenga kaka suivi esalemaka awa kokanga ba oyo nyonso bayaka kobwaka matiti en désordre pour imaginer esika bato bazali kovanda esengeli ezala propre et non saleté oyo ekoki komela bango ba maladie ya ndenge na ndenge eza normal eke yo. Oui. Soki boyoki yango elakisaka kyoto komi na suka ya présentation ya SNEL Actu ya pokwa ya mokola lelo ngali Zemeta Mongeme la patronne nazalaka na esengo makasi wapi tango na présentaka yango tika kimi ya nzambe eba na kobatela bino bisika nyonso bozali
kolanda biso bonne fête na basi nyonso ya monde entier balobi mwasi ezaka kitoko te elamba te mwasi ezali mutu pe koyeba mosala ko participer na construction ya mboka na yo kimi ya nzambe ezala na bino toujours balobi Eder Numbi Trésor Tuseo Jean-Jacques Yemba mosala ebandi susu kitoko makasi wapi po ba voisin bakokoka te ke yo oui pour la confiance et fidélité qui tellement belé à la CNL à mode MP marketing de proximité boutique à la kimia biscano so besoin qui baku ya la CNL MP ya mokolo ya lelo tika to pesa mbote na Aristote Ngoi balobi mini alimentation SP boutique na Changu na njili zo yinda mabe cadre kitoko pona kozwa mupepe komele loko ya malonga ya pio taba mbisi et pourquoi pas kosomba biloko ya qualité ba bébé mutabino ngai epesa zoate ba maman na bandeli susu bonne fête na bino nyonso ekeyo oui